Bienvenue au Nouveau Monde, Tomokili Yasika, Tolobela Yakala, Tolobela Pe Yasika. Nouveau Monde Nyalelo ezali spécial. Na plateau na ngai nazali ngai mokote, nazali na moko ya bapanzi sango na émission Révélation Kimbango. Bokoyoka Longo na Nouveau Monde. Mbote ndeko. Mbote papa Giscard Ntumba, Nouveau Monde Tomokili Yasika. Esengo ya kokutana na yo lelo na kati na plateau na biso na ntina ya kolobela Matali le 25 mai 2021. Yango ekozalaka nini? Ya solo papa Giscard Ntumba, le 25 mai ezali bongo vraie date de naissance ya Nkolo Yesu. Pourquoi tobengi yango vraie date de naissance ya Nkolo Yesu? Tokoyoka batu oyo a tout à l'heure koyamba awa ndeba ko limbolela biso penza na mozindo to mekempe koyeba na biso batu tokotuna mituna na bato bazali kotala biso toyeba est-ce que ezali penza ya solo vraie date de naissance ya Nkolo Yesu. Merci ndeko Moïse Ndala, Révélation Kimbango. Bandeko balandi talantina tolobela ki ete émission na biso ezali spécial. Tozali mibale na kati na plateau moko, kuna tozali na bandeko na biso ya Jeteki, kuna pe tozali na bandeko na biso ya Gaki, pe liboso na biso tozali na invité spécial o tokolobela na ntina ya Noël le 25 mai pona bakimbangiste. Révérend Kambout, le 25 décembre ezali faux date pona Noël. Bino pe bakimbangiste bondai ko fêter yango. Mais eye ko koma simande bolobi ki vrai et le 25 décembre ezali faux date. Place wana biso to comprendre yango penate. Bon manuel la biso yango po ete bato na mokili bazali kolanda biso. Baye ba solo ete le 25 mai de vraie date ya mbotama ya Nkolo Yesu. Merci papa journaliste. Question est tellement pertinente que tu peux faire réponse est pertinente. Merci. Pour la nini likamuna na tangu na yango. Omoni tangu Nkolo Yesu ayaki na mokili oyo ayaki kokuta religion moko babanda benga judaïsme. Ye pa kota kikuna assemblée kikuna kasi lokola kota kikuna assemblée kikuna elongola ki bunzambe na yete ya kozala Jésus Christ to ya kozala nzambe to ya kozala mwana na nzambe elongola ki yango te biso pe tango to ye kokoma église pe ye kobotama ye kobotama na ba église mususu ezalaki ya liboso na biso yango ne sengelaki tokota nanu kuna bongo na sima nzambe nde ya lobaki soki bolingi biso kutu totunaki ete papa me ye moko nzambe alobi ati papa diangena te papa alobi soki bolingi nakoyebisa bino mokolo oyo Nkolo Yesu abotamaki oka ye moko kutazoba kati boteki ko biso no tozalaki na ngai pe ye pe mitie na kati ndeko révérend tokati yo maloba te ndenge bokoma le 25 mai vraie date pona mbotama ya Nkolo. Est-ce que mokili mobimba pe bandima yango? Bon mokili mobimba bazo kondima yango bazali kondima yango po omone eloko soko mutu mwinda sale eloko po mutu mwinda ndima yango ezalaka pe pasi papa po na yango pe na bonzambe pe eye kokoma ndenge wana tembe ezali kaka po na lelo te meme na Nkolo Yesu ayaki liboso na veni na ye ya liboso bato pe batiaka tembe balobaki eske Yesu yango mais na kolingo tikela nanu mwa temps po te na mekana ni kolimbola nanu mwa muke po balandi na biso fo ba comprendre penza mutuno no liboso tuni est-ce que bato bazondima yango wana mais c'est pas tout le monde akoko ndima yango po likama ya Nzambe papa journaliste ezali kama secret tala na peso exemple Jésus Christ anga yaki na bayuda tozwa nano ya bayuda tango ya yaki atwaki kombo ya Yesu. Mais pona nini Yesu atwaki kombo ya Yesu ali nzamba alingaki nanu ami s'identifier lokola muyuda lokola juif po yebaka ete kombo ya Jésus ezalaki kombo ya solo te non ezalaki kombo ya solo mais ezalaki non commun. Ok. Ezalaki po muyuda nyonso akokotwa yango nakopesa même ba passage biblique yango nde pena tozana bosenga okomona soko tangi na ezali bongo oui exactement voilà soko tangi na Colossiens oui des épîtres de Paul aux Colossiens chapitre 4 verset 11 ok kuna mutu moko babanda ko benga Justus comme na ezalaki Jésus azalaki na kasi yebo na tangi comme na Justus Jésus eza pasi ya non eza pasi te kasi ngana zoko prononcer merci beaucoup Justus
Jésus. Soko tangipe na Actes des Apôtres, chapitre 13, verset 6. Ezalaki na mutu moko be babana ko benga bar Jésus. Ok. Donc Jésus ezalaki non commun. Lokola Giscard. Merci. Lokola Frédéric. Merci. Frédéric okute na Bakongo. Ok. Okune na Bandundu. Okute na Équateur. Ndenge pe Jésus ezalaki. Vraiment. Omoni papa. Siko yango pese ki controverse. Ba yuda babani ko tuna. Oh. Bongo Yesu anga yena kombo ya Jésus. Aye perso na kombo ya Emmanuel. Nzambe kati na bat. Et pesi mobulu. Ozomona papa. C'est-à-dire que question na ezali très important. Mutuna ono tuna ezali bongo kasi batu nyonso bakoko ndima te. Po Yesu pe kote ya botamaki Yesu ya bayuda wana. Bandima pe yete. Bongo oyo lelo pe aye ko zonge pa na biso kaka Yesu wana. Azonge pa na biso, ce n'est pas tout le monde bakoki ko kondima ye. Mais on bazali kondima, bazo kondima. Pona nini? Biso Nzambe a révélé biso yango. Arabi botana na Bible. Totali na Bible soko totangi na Exode chapitre 12. Totangi na Exode chapitre 13 kona tozomona calendrier. Or tangu totali na décembre, tomoni ete mwana papa. Na 9 mois, o Angela yaki na Luc chapitre 1 verset 26. Tiko koma na décembre papa. Mwana 5 mois papa ko botama. Eza machombete. Machombe pe kutu te papa makila. Ok. Omoni, c'est des makila moko zo formé pour comme mwana. Mais umbele yetu pas mwana te. Mais biso tangu tozu na calendrier soko tangi na Exode 12, Exode 13. Ti kuna suivant okomoni te calendrier les olo bala biso na mois ya Elul. Elul wana ezalo kola 9e mois. 6e mois plutôt. Ndenge Angela le baki na maman Marie. Ti soko komi na mois de mai ezo pesa exactement 9 mois oyo mwana koko bota. Donc biso tozune des révélations pa ya Nzambe, hein. Deuxièmement biso to Nzambe nda yebisi biso soki bolingi na ko yebisa bino ndato ko lesa botama. Omone ça différent. Bungo lokola biso zaki na Nzambe yebisi biso secret wana. Papa muto alibana zaki na Nzambe te. Akutaka katembe. Mais sinon bato bani de ko comprendre ezala tango tozo sala carnaval, ezala tango tozo yebisa bango na ba télévision lokola boye bakomi ko comprendre que ya solo bakimbangisa bazana raison. Evero lobi na biso likambo moko ya carnaval. Ona nini na milulu na bino nyonso ya Noël bokosala kaka carnaval. Ona kolakisa na mokili ete Noël na bino edelemi bongo bato na mokili pona nini te na Noël na bango le 25 décembre bakosala ka carnaval. Bino kaka carnaval ekolakisaka nini? Pamba te bato bakouta maluku bamonga fula bangafani musi bakotambola makolo kino bakoma na centre d'accueil kuna nde toyokaka ete siège na bino bakimbangisa biso tolati vert blanc tozali bakimbangisa te yango botalisa musala na biso tolingi toyeba ntina na yango nini oyo bokosalelaka carnaval. Toza siko to contextualiser yango na makambo ya biso. To banana côté yango utaki. Très bien. Date le 25 décembre papa. Ezalaki date ya roi soleil. Bato bazalaki ko fêter roi soleil. Bakotika la bulubu baza ko sepela. Bona ezalaki façon na bango okumisa sata. Okumisa sata va. Mais tango na biso tozo kumisa so sata na te. OK. Carnaval to sala ka wana ko tambola na nzela mbunde zo beta. Kasi c'est évangélisation. Tozoyebi sabato Noël wana yaya bulungwa ko eza kuna te boya kolanda biso ko Noël ya Nzambe yango. OK. Ezali évangélisation. Bozalaka makasi kolongwa bipai nyonso bouti makolo na bayi bakobetaka ba flix wana bazobeta bambunda kaka makolo ko bakoma centre d'accueil. Kasi évangélisation yango na tozolo bate papa. Eza eloko eloko uti na Nzambe. OK. Biso beto yambi yango na esengo nyonso yango tozoyebisa baninga po baninga le 25 wana bakotuna oh kasi tomoni bambunda wana tomoni bato moko balati vert blanc banani wana kasi bato bango moko bakomisosa bakimbangisa kasi pone bazotambola bongo bango moko mpe bakopesa réponse ke kasi ezali Noël te amoni à partir de là Nzambe azolakisa biso te toyebisa mokili kote towutaki wana yango te talo ya malamu yango ezali façon koyebisa bato ke to Nzambe apesi biso eloko ya motoya. Merci révérend Ndeko Moïse Nda. Ya solo soki to sepeli na makambo papa pasteur auti ko to beta na maboko soki to sepeli. Voilà bana ya jeteki Mbinza Delvo oyo to bengaki bango lelo na émission na biso na bandeko ya Gaki
pe bazali ensemble na biso poto célébrer Noël na bango elongo nde toyoki oyo révérend Kambutu Kina Frédéric ayesi biso nde na sima na ye tomoni pe aye na bato yango bazali baba bate bakoyi koloba papa évangéliste communal papa révérend Malakidi na mai oyo papa pasteur communal Kambutu asili koloba toyebi ete koyi kozanga maloba te ya solo papa meke mpe koyebisa biso salela biso nanu synthèse ya bituna nyonso totuni awa apesa biso nanu biyanosia yango. Merci beaucoup sur même l'ordre d'idée ndenge papa communal mokonzi na ngai alobi pona nini carnaval pona nini date du 25 mai est-ce que bato ya mokili bandimaka yango nga nalina baquestion ndenge bopose papa répondre vraiment malamu me nga nalina bakisa boye oyebi église kimbangise eza lokola mutu akei na stade akei kotala match mais aza na droit ya kofuta mbongo te mpo bakotisa ye na porte mais aza na mposa atala bajoueur ndenge bazobeta asali nini mutu yango abandi kosala contour na kati ya stade amoni lidusu moko lidusu wana eza kopermettre ye amona na makambo eza na kati ntango abandi kotala soki batie bikuna na kati bato basote ye mpe place azali abandi kosote me bato bazomona na pembeni balobi me tata aza azobata na makambo azosala réponse ya tata wana ezalaki nini soki bomona makambo nga nazomona na kati bokobenga nga azoba te c'est ça l'église kimbangisi soki oza na kati nde koyeba makambo ezalaka na kati mpo na nini est ce que depuis obandi kotambola depuis annonce ya date ya kobotama ya nkolo yesu o bino bolobi ekeye na le 25 mai bato bazondima nga mpe nazongi oyebi na 1972 mbala ya yambo papa dia ngenda alobaki ete moto ya yambo tata nzambe asalaki na mokili azalaki moto mwindu à l'époque tozalaki na baradio tozalaki nango lelo te eyaki scandale papa fingama na ndenge okosupporte te mais lelo ntango bamindele basali annonce ke papa dia ngenda a raison c'est vrai moto ya yambo moto asalemaki azalaki moto mwindu lelo ntembe na yango esila bon lelo biso tobandi feti ya le 25 mai mpo na nini totambolaka bana na israeli bango bazalaki kotambola biso totambolaka na molimo boyebeki dernière étape na bango ntango bakatisi mai ya Jordanie résistance ya liboso bakutanaki nango ezalaki mboka lokola Jéricho tata nzambe alobaki na bango nini faut botambola pendant 7 jours bazwi basacrificateur banganga minene 7 bazwi mpe 7 trompette batambola nango bongo 7e jour nde bakobeta bato baganga bokoyeba nzambe likambo nini na kosala esalimaki bongo bamiri ya Jéricho bakweisango na marteau te rien que na cri wana bango basalaki bamiri ekweye donc biso ntango totambolaka ndenge papa communal alobi ezali évangélisation mais na molimo mpe toyebi eloko esalemaka te donc elingi koloba eloko nyonso na ebandelezaka mpasi mais epai tozali kokende bato nyonso bakolanda na bango mpo likambo eza ya solo maboko tozali kolanda ndenge référent Landu Malakidi azali kolimbolela biso nde papa Giscard Ntumba toza ensemble tozoyoka yo zoyoka nga pe nazali tozoyoka ensemble voilà nde nakopeso maloba mukie ozongela papa pasteur communal par rapport kaka ya oyo papa évangéliste auti koloba peut-être oyi kozanga liloba te po abakisela biso pona sima na bango toya esu na moto mosusu ezali bongo merci tata Moïse Ndala révélation kimbango révérend bolobi na biso ete papa dialunga na ndenge Christ tolingi koyeba kombo ya dialunga na wana euta wapi. Merci papa mutuna wana nasepelaka nango mingi mpona nini nasepelaka nango mpo bato mingi bayebi te kolo yesu ye muka alobaki kombo na ye oyo akoya nango ya mibale ntango abotami kuna na bayuda mpo aye epai na biso soki otangi na Jean chapitre 19 verset 30 kana linga koloba mingi na bible papa mali malamu pamba te bato na mokili bakotiaka tembe mpo akata molimo na ekuluzu abaki na ekuluzu abelelaki kombo ya dialungana akati mpe motema tout est accompli donc so tolandi
na Kikongo zana na sukisa. Ok. Na Lingala, na Kikongo, na français le but, tout est accompli. Jean chapitre 19 verset 30. Tout est accompli. Ok. Na Lingala, nyonso ekokisami. Ebongo na Kikongo. Dialunga. Donc lingolo bakolo yoso ya yaki kuna yemoko ayoko pesa biso pe lisusu kombo na yasika tangwa yao. Et yango pe to confirmer ngosusu na Apocalypse chapitre 3 verset 12 suivant que akoya kozonga na mbala na mibale akozala sika ya tata na ko changer komo asiki mbangu te ako changer komo esika pe ya kovanda bakobenga ngo Yerusalem ya sika ye moko pe ako changer komo ne nani dialungana kasi amona te papa biso tozo confirmer kaka makambo tozo tanga lelo kolo yiso azongela biso na komo mususu to bengi dialungana Oko lisusu pona révérend Kambutu Kina Frédéric. Ya solo tozali ko continuer mission na biso ezali Noël ezali esengo tokumisa mwana nzamba abotami révérend ndeko atuni motuna ngana kotuna kaka mwa motuna moko ya moke kaka ndenge ndeko uti kotuna eloko nini convaincre révérend Kambutu Kina Frédéric andima ete papa dialungana za nkolo spoka koza pasteur kimbangiste to omona pe mwa moke na part na yo esalaki te na ndimi azali nkolo Yesu. Papa na ngai liboso na loba nani mpo na ngai te mpo motu one eza ondira adresse na ngai mai naloba na biso banso soko otangi na Jean chapitre 10 verset 31 motu suivant 31 suivant Jean chapitre 10 verset 31 suivant motu abikaka mpo na miracle te mpo bayuda kala bayebisaki Yesu abikisi Lazare. Awona tangi na Jean chapitre 10 31 suivant Yesu abikisi Lazare mais bayuda bazo basala ce miracle monsieur tondima Yesu abi mutu asali 4 jours na lamusi ye to sadi azali na sekusi ye bondiminga tsute miracle nino yo na koki kosala pote bondima ngai donc kondima ya kolo Yesu pona ngai eza d'abord pas miracle te. Mais comment kaka papa dialungana pona ngai c'est un miracle. Pour tala na kaka papa ba to bele so ko papa dialungana da Yesu ba ko ndima te. Mais ngala zo ndima. C'est un miracle pour moi. Normalement. Merci beaucoup révérend Kambutu Kina Frédéric na plateau na biso tozali biso mokote tozala ki bongo na jeté ki pe na bandeko na biso ya gaki lisusu poto pesa gaki maloba to beta lisusu maboko soki makambo bazali koloba bazali ko sepelisa biso nde tokotala bongo mopanzi ya bandeko ya gaki papa Giscard Ntumba nouveau monde ye moko tata président na bango osali contre toyokana nu bandeko bayemba sans président na bango gaki ngaliema à vous. Oh
papa Giscard toujours partagé dans le plateau oyoki révérend Kambutu ki na Frédéric ndenge asili koyebisa biso par rapport ya motuna na tunie nini esali ete ya ndima papa Dialungana ki azali nkolo eso alobi esengeli aloba ndenge na français bakolobaka ete témoignage nayebi te okoki kotuna nani na kati na bango lisusu question par rapport au cas merci ndeko Moïse Ndala tozwa révérend Masakidi secrétaire communal Yangalema révérend Olandi pasteur communal Malamu na maye a lobby a confirmé solo ete papa Dialungana yende Christ nini okoki ko bagisa to témoignage nini ozali na yango pona papa Dialungana na kombo atama na père Molimo centre merci mingi papa journaliste na mtu na bino papa communal salubi déjà au base na biso zo bakisaka mabilo mike mike avant na succès na témoignage na ngai maye pas communal na lobby soki ba lobby était tozalaka ko fêter Noël le 24 décembre mais le de commis le 25 mai et ça ba kimbangi c'était mo kilmo bimba magi ba na ba découvrir papa communal la pesi mamunos apuyango na ba chapitre Luc 1 quoi na 26 parce que on est allé calendrier remetté calendrier juif alors si bato moké ba contredire ba prouver sur la Bible soto kayina maitali pe kombo na ya sika ya na ba na komba sika ndenge kwa na Apocalypse chapitre 3 verset 12 il y a longa na accomplissement très bien si ba on peut ba mususu ba prouver biso mais loko na lingina lo bela lisusu omoni avant papa Dialungana ozo benga nkores annoncé biso date na ye il y a 25 mai d'abord nous bandaka tango ya sana biso nana alors biso tozaka na conseil œcuménique tebet église kimbai ezaka déjà membre ya conseil banda le 16 août 1969 alors tanto nungu bandi eza bangombe fundaka biso na conseil œcuménique we oh bagimbai to moni net bangba na Noël yo pamba to moni secrétaire général il y a conseil œcuménique ayaka le 8 juillet 1999 qu'on arrête de raser ayaka kenati na nkam mais yemo tanga komi na commission fana akena mai na biso sokola mai asima au benite albi mayo makasa nango ils ont la puissance eko big sabatu asana un message to zanango bo partager on a batu mapo big sabatu papa Dialungana kweso yemo ka pesa ba témoignage alors na yango na pona biso soki ndenge to lobiete wana ezaki date mo conventionnelle mais o eza penda na toujours prévoir penda na Bible pona koya ya mibale ya nkolo Yesu kasi ça puya na banzembo naza parmi muto nazoko yebisa bino te découvrir ngai nasalaki tradition nzembo baindo banso boyoka ezaka na Kikongo ndombe za zonso lutkoma ndombe indole Yesu mwana kele bunge ndombe tomazai lokolo za yango kala yango ebungi ndombe indole Yesu mwana kele bunge ndombe tama wetere mbukindule Yesu bava sika futuka kansinza kunza yako ku wena mu Yerusalemu lampa batada mona yowani ono wele uneki kubetelemi mwana nzambi utukidivanza muna yandika kanza yayo ifuvamena ubetelemi yangadala ono wele uneki kubetelemi mwana nzambi utukidivanza muna yandika kanza yayo ifuvamena ubetelemi yangadala zaya osana yangadala lutukidi avulu zabo sinanitinu utukidi wavungu dinge bangenga bezingi kukunda lowelele koso mudikilwa wavungu dinge bangenga bezingi kukunda lowelele koso mudikilwa zaya osana yangala lelo
Matondo mingi bandeko balandi émission Nouveau Monde bozalaki ebele ya kolanda biso na mokolo malelo touti ko beta sete na maitali 25 mai Noël ya bakimbangiste totondi botondi na baye nyonso bozalaki wana pona kolanda biso tobosani te décoration ya plateau na biso esimbamaki bongo na Fa Décor entreprise Fa Décor bozali na posa na bango bocontacte biso bokozwa bango po ete bakoka kosalela bino pe décoration malamu baye banso bambote na bino tobosani te mama Rosette Kipala rakuna na Allemagne bambote na bino bozala kaka wana pona ko soutenir émission na bino Nouveau Monde soki ba image kitoko ekomelaki bino bipai bino bozali grâce na papa Rossi Mabanza yenda azalaki sima caméra kuna na réalisation papa Fabio Batukwemi tobosani te papa Moïse Ndala mama Dika Dikatuki di mambote na bino pina bozali papa Christian Mangoyo ye pa azalaki sima caméra pona kosala bilili kitoko famille Dikatuki di famille Tubikila famille Mabanza Rossi bipai nyonso bino bozali mabote na bino matondo mingi bozala kaka wana pona kolanda émission na bino Nouveau Monde. Merci.